PSP Harris Studios, Pictures, Sound Productions, Harris. Pour aujourd'hui et pour très longtemps. EDES Ministries, Évangile du Salut Ministries, un organe d'évangélisation pour les saluts des âmes en Jésus-Christ. À présent, nous allons suivre la prédication avec l'évangéliste Blaise Nensamou. Bien-aimés dans le Seigneur, frères et sœurs, je vous salue au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Tika ete ngulu na nzambe, ekimia na nzambe za mabota wa bino. Pe nazana esengo mingi ya komona bino lelo ebele ndenge bozolanda biso parce que tobimi na élection ya nzambe te, tobimi ba vivant. Tala boni ebele nde tozobana ntango boye balamuki te mingi bazana ba morgue, bazana ba cimetière mengana yo toza vivant. Bien aimé nazoyebisa yo ata ndenge ozolana na mbeto hôpital wana ko désespéré te parce que ozana no vivant. La grâce ezana likolo na yo pe nzambe akosala makambo akokamwa. Yango wana alingaki totanga na liloba na nzambe. Lelo tozana mokanda ya Actes des Apôtres chapitre 16. Tozana verset na yango contexte na biso to lisolo na biso ezali kobana na verset 16 kino na verset nango 29. Mais biso totanga kaka verset 25 kino na verset 26. Balobi na biso boye. Vers le milieu de la nuit, Paul et Silas priaient et chantaient les louanges de Dieu. Et les prisonniers les attendaient. Tout à coup, il se fit un grand tremblement de terre, en sorte que les fondements de la prison furent ébranlés. Au même instant, toutes les portes s'ouvrirent et les liens de tous les prisonniers furent rompus. Lisolo na bi ke so yoka yango place ebele, yoka ngo na bate ebele, yoka ngo ya kokalinga, ya kotumba, ya koyita, ya kotokisa. Mais na singo pe yanga pe tamoke. Donne-moi juste quelques minutes. Na yebisa na makambo nzambe atina motema na ngai. Bien-aimé Paul na Silas bazaki na boloko to yemba ntina banzembo babelelaki yawe yanolaki bango. Paulo na Silasi kati na boloko babelelaki yawe yanolaki bango. Biso pe tobeleli yo lokolo bongwani te sembola loboko kombo na yo ekumisama mulami mwimpe toyemba yango na baeglise toyembaka yango. Mais lelo nalingi tosola na lisolo ya Paul na Silas wana emso okomprenaka te makambo eleka wana. Bien-aimé dans le Seigneur, babina biso Paul na Silas basambeli pona mutu wana biki bademo bakei. Mais balobi bato bazande bandoki baza banganga foto kanga bango. Batie Paul na Silas na boloko. On a osepela parce que bango ba okanisa kende batie bango na boloko. Nde bango ba gagner. Nzoka bien-aimé nzambe ko amemaka batu bakokisa volonté na ye des fois sans bayeba. Beaucoup de gens accomplissent la volonté de Dieu sans se rendre compte. Bien-aimé dans le Seigneur, Paul et Silas babaki bango na boloko na prison. Basambisi bango te. Baleki na maboka bazuzi te. Parce que ata basengaki basambisa bango bazaki na bavocat te. Bakondana bango par défaut. Parce que Seigneur basali makambo ya malamu. Parce que bakokisi volonté ya nzambe. Soki ezalaki ntango taso ezalaki lelo yo organisation ya droit de l'homme balinga baya peut-être va défendre Paul na Silas. Mais à cette époque, il n'y avait pas toutes ces organisations. À cette époque, il n'y avait pas tous ces gens-là qui pouvaient manifester pour Paul et Silas. J'ai été en prison sans pour autant avoir un jugement équitable, sans pour autant avoir un procès équitable. Batindi bango na prison. Bien-aimé dans le Seigneur. Boyebi synonyme à prison. Prison est synonyme à humiliation. C'est synonyme à rééducation. Bani ba rééduquer bango na makamwa malam basalaki. Et pourtant bango basalaki makamwa mabete. Bien-aimé tant on a le solo yo. Non mona lelo bato ebele bazana ba prison. Pona makambo basalate. Bato ebele baza ba innocent bakena na ba prison.
Ils ont la prison à Makala, dans la prison à Poto, partout. Il y a beaucoup de gens qui sont envoyés en prison. Sans pour autant, ça la tête de l'imoko. Sans pour autant, ça la tête de l'imoko mabe. Mais bien aimé, na zoe bisayo, makamwane suki kara na ba prison na bisote ya mokili. Bato ebele baza na ba prison spirituelle. Ça veut dire obotama ndenge ozala boye okuta makambo na famille na bino. Obotami mbala mo na kati ya prison. Ndenge ozala wana boye o se retrouver na prison. Ya souffrance sans pour autant osala mabe. Bien aimé okota na makambo mosusu lelo yo mo ozomona ke ozosala nyonso makambo ezosimba te. Osali nyonso makambo ezosimba te. Classe otangi. Gradué ozwi. Olobi que tu gradué za muke na kena licence. Obi licence ya muke na kena doctorat ozwi mais makambo e changé. C'est parce que oza na kati ya prison. Parce que na kati ya prison ba pesa ka mutu 4 murs, oza na kati ya 4 murs. Liboso na oza na barreau, oza na grille ba tie wana tu ne peux pas franchir. Ça veut dire bango ba koyeba air ba fongola kayo, ba koyeba air ba kangela kayo. Bien aimé muto ba tie na prison. Azawana ba pesa air à récréation. Yango mona air moko boyo au centimètre makambe fongami mais où me la raté mona kangami na mususu. Parce que bato bazana na prison, bango ba bi air ni ba bimisaro ba bi air ni ba kotsa kayo. Non ozana ba pesa ka moi time sur 1 heure du temps pamba obimi mais ba yebi ke ba ozongo so ba kokangayo. Bataki Paul na Silas d'abord parce que ba ngeba privé bango na liberté. Bien aimé ça na bato belé botambola na balabala, mozaka libre tout ça enfermé na prison. Et ça na ba famille belé. Otali famille banda papa tikela bino lupango wana papa kufa. Na kati na no ata mutu azu possibilité ko zata ndako ko futela ti. Ndongo za la wana bwe ata obimi oke ko futela. Okozanga kaka monga ko futo lina garantie ozongi supa na bino. Parce que ça na tanka ba moni mo tango ba fongoleli wana bino pema. Baby batiki baby ko ozonga no kana prison. Baby ke ne bino bozana bwe ata osale fort ato bali mo bala oboyoka. Parce que bati en prison. Baby que nous avons boy nion sozo sala yo ata ozui na ozemi suka na na fausse couche. Ezaka moi tant moke ba pesa kayo. Parce que ba tikilo moi tant moke ba distrait moke monique non makambo simi nzoka nde baby ko kozonga sous la prison. Bien aimé ça na bato belé bakanga bango ba sala bango complot ba kotsa bango na prison na butu po baby ke na butu wana tant ozokota na butu wana boy ba OPJ si ba kendaki. Bazouzi si bakendaki procureur de la République ça zonga ki na ndako nani akokote la yo ozo bizola la prison et puis soki babosani dossier na yo okolala ba nyonso o bango balingi bien aimé na prison ata biloko kolia bango ne bakotangela eloko nini lingolia oza na pouvoir ko décider te kolia nini na prison bien aimé yango moni ndongo za na boy vie na yo comment caractériser kana biloko moko donc nous on a bino na bona neka nde bolia soso bana balia ka soso na bona ne donc mwana nenga zana ba biki amela kaka kokana fanta na bona ne amela ka secret na bona ne parce que ozana kati ya prison bakanga na prison yo ataba zuyo na musala et où mela na ngote ba kosolo ka makambo fo ba bengano na musala et pourtant baninga balongola bango na musala ba pesi ata des comptes final yo na des comptes final ozwakati ata ozu kopa voyage ndenge ni basala ki bino groupe ata lobi ke non balo na kota ata lokola ngulu ata lokola même ata lokola ntaba baninga na soba okende me yo makambo na voyage simba kati poza na kati ya prison Paul na Silas batie bango na prison moye ba continuer chemin bazaki na ngozate parce que ba komi na kati ya mur na kati ya 4 murs na kati ya clôture et puis ba prison ya kalezani ba prison ya leloté ba prison kalezaki na ba se ba château na kati ya ba forteresse. Bien-aimé dans le Seigneur, yo mo ba non via famille na bino. Ata ya na bino zu musala. Komona ka yemoko asengi ba masoba tongile sumo annex pembeni ya lupango moi vide wana. Ba vide nyonso na lupango ici là. Po nyonso botongi ba annex parce que place au Kenezate. Non, place au Kenezali, mais bino nde besoin na prison besoin comprendre que besoin na prison. Ndongo za wana boy ata osali na onenge nini. Yo tanga na université so komika na era ba examen ba cote ne mona na carte ya ba ninga se mona na kanango yo ya yo mona na carte osali comme ebi ke na ba tuso ba kena campus wana ba sala ba 10 ans ba 15 ans kuna asara classe te azo comprendre pété et comment on peut vivre comment on peut vendre kuna nous arrêter na prison e barati yango na memi évangile moko lelo na lingi mutu mo azotala nga lelo abima na prison
na lingi mutu mo azotala nga lelo abima na prison alongwa na 4 murs batia ye na lingi lelo to élargir ba limite na biso na lingi lelo to kata ba frontière nazoninga lelo to kata makambo no sozo kanga biso to kwisa ba mur oyo ezokanga makambo na biso ezokanga ba vie na biso na lingi lelo mutu moko azotala ngai aba no mona vie na yezo za délivrance lelo ya omoni Paul na Silas tant ba vandi ba CDC ba bi jamais nous sommes des dieux to rotika na kati ya prison boete bien aimé bible zo bananga Paul na Silas ya omoni nazo sabatu bomi pe sa culture te na vie no so linga solution ke na ngomba te po siko mutana na boloko okene ngomba nini mutana kati ya prison yebsanga okene luzizi la nini esika kaka bazala ki wana nzamba za na bango esika kaka bazala ka babi maintenant là nous allons adorer nous allons louer le nom de l'Éternel babi siko to niwa no kumisa kaka nzambe bene metala yo banda kote ya yo kolela komano vine komano ka kolela olela gano kaka olela kaka kolele ko changer vite kolele ezali expression ya ama mutu mais ezate comme vina yo comme ka kolela te ko seka pese expression ya ama mutu pourquoi pas yo pe lelo comme ko seka pourquoi pas lelo pe comme mutu na esengo ezaka te il faut za la ka mutu na mawa te il faut pe moko esengo na vina yo ekotaka yango on a bien aimé dans le Seigneur Paul na Silas va se laisser habiter sikoyo nous allons chanter. Nous allons louer Dieu. La Bible nous dit, il y avait plusieurs prisonniers. Bien aimé, situation où vivre dans la prison, aux arayo morote. Ba voisin na le pas dans la prison là-bas. Non on a bien pas dans la prison là. Ba nan casina pas dans la prison. Ça veut dire ba te belé dans la prison, kati ya prison un monde à ténèbres. Bakanga ba te belé dans le monde à ténèbres, na kati ya prison. Mutu dans un compartiment na ye. Mais na lingi yo siko zo décision oh Paul na Silas bazwaki. Ba lobi siko toto ba no yembela nzambe. Yango moninga na kamwa na église mona mutu mususu, baninga bazo yembela nzambe, baninga bazo kumisa ba obinela nzambe mona eka. Habité moninga yine na zaboye na mukolo ngana ko obinela nzambe te, ngana ko yemba mingi te, omoninga te. Erreur ndo sala yango wana na prison zande yango ozo banga bagarde ba yako beta yango moni bakanga yo pokumisa nzambe te bike mukolo yo kumisa nzambe mukolo yo ko yembela nzambe ne mukolo nzamba ko délivrer yo yango moni ba pesa esprit moko okomaneti obitenga yo moni biso moni biso bata liturgie il faut ko yembela nzambe ozo beta maboko boy te Paul na Silas va dire maintenant nous allons chanter pour Dieu. Ils ont commencé à louer l'Éternel. Ils n'ont pas prié. Ils ont juste commencé à chanter pour l'Éternel. Bandiko yembela nzambe bien-aimé. Et la Bible nous dit tango bango bazoye melanzambe ba prisonnier nyonso bazalaki koyoka bango. Cela veut dire que bane koyemba na voix ya sete bazalaki koganga. Bazoyemba bazoganga bazoyemela nzambe. Yahweh yokumama Yahweh yokumama le wana bazobid ngana zokanta tozana ba groupe de prière wana uveza ka mponga za kobeta nzete na église so babeta mbuna ngana nga wana mwana monga mukebu na beta na nzete kodo na tozo yemela nzambe melelo moni ba église komaka oh Seigneur yango zo mona lelo yo nga nakoma ko banza na ngai makanti koma ko zonga na ngotanga ba groupe de prière tozali ko se déchaîner na église toyeba kutu tena na pembeni tozo binela nzambe na omona bato ba yemba kaka na ba kitsaka na biso kaka na mbunda na maboko tozo betela nzambe maboko tozo yembela nzambe akumama kolo Yesu akumama tozo yemba mais sikoyo lelo yo ekoma kaka nous allons louer le Seigneur tu vois dans sa splendeur tu vois ebomi église ebomi église bien-aimé yana zo bana bino l'église de mon pays a trahi siko boye bisangai lelo neza boye Paul na Silas bazako louer nzambe na munoko na bango lelo ekoma kaka boye au moins une église so muta côté na église ba yemba linga la biti au moins une église za binzambi faut que une église ba yemba na français bon siko boye bisangai est-ce que papa auti na forêt équatoriale ana besoin kumisa nzambe te ana besoin yembela nzambe te ndeko na nga auti na baka dianga kuna auti na chikapa kuna ana besoin kumisa nzambe te yango na sevra na bandeko na nga baluba bango baka soni te so bani ko kumisa nzambe na chiluba bako yembela nzambe na chiluba bako bina mais biso koma kaka oh Seigneur
vous voyez, nous sommes dans sa présence. Tes français te ne changent qui makambwa. Bible lobi bazo yemba, ba prisonnier no bazo yoka makamba bazo yemba. Bien mais nazo ça anglais te ne changent qui makambwa. Ezande ko yembela nzambe, ko kumisa nzambe yango ne zo changer makambo. Yo bien aimé, ça veut dire au comment na attitude du mozo quand attitude e ko changer makambo te. Yango zo mona, ndenge ko ta en église, ezaka nengo bimaka. Comment expliquer mon na culte avec okumi sanzambe atoki ata na église te église no bezana climatiser te mais yo tokaka te parce que ça la ke lokote donc yo ndongo sana boy ozana na papier musoko to somba ko pangusi leki ngata te po tokaki na ote ah bien aimé bi ke na okamo makasi na okamo makasi parce que ozo kanisa ke omoni c'est la bien aimé la Bible nous dit que Paul et Silas ils ont loué l'Éternel et tous les prisonniers les entendaient chanter yo komaka. Oh Yesu. Et puis bon, n'habite ceux qui mboko vraiment n'habite ceux qui mboko n'habite ceux qui tous en la langue musuté. Ce que ça ngande ko awuti kuna pas batete la kuna. Ndeko awuti na kasongolunda kuna. Do ya ko kumisa nzambete. Ndeko awuti kuna na chwapa kuna. Akokumi nzambete. Mutu awuti na maniema kuna. Yango zo mona to koma même na complexe wana. So bomoni mutu alo ba français na bebo sekai. Cela veut dire la Bible nous dit que toute langue confesse. Balobi que toutes les langues, balobi que les Français confessent, balobi que les anglophones confessent, balobi que toutes les langues confessent, en Chiluba, en Swahili, en Kikongo, en français, quelle que soit votre langue, quelle que soit en arabe, que toutes ces langues-là confessent le nom de Jésus, qu'ils disent qu'il est Seigneur. Vous m'empêchez de dire que Jésus-Christ est Seigneur parce que vous vous moquez de ma langue, parce que vous vous moquez de la façon dont moi je parle. Mais bien aimé, je te dis, botika no makamoyo. Toute église, tout libérer dans l'église, tout quand l'église en otage trop, tout libérer dans l'église, toute église, yes, nous avons besoin de commissaire. C'est vrai, tout commissaire église en otage. Nous avons nos langues, nous avons notre façon de louer l'Éternel. Oh, que toutes les langues confessent. Que toutes les langues confessent bien. Yango moni Paul na sila sabi tozo louer nzambe. Bien metala, na yeso mono za na koka soni te église. Yemba na Kikongo banzembe so yemba Yesu azali awa e mama sute comme kaka quel ami fidèle est. Donc ça veut dire mo so ba kudu obeta mbuna ndengeni ba kote biso ba drumo le to ba kisa kutu façon koyemela nzambe to le misi susu oh mais so bigara tozo benga na ba démon mama makasi nyo se bimi omoni batu bakomo mata likola banzete batu bakomo ningisa baba bakomo tombola bakiti po ayoki kombo demo mais pona yo oluwe nzambo ko sala makama minene pona yo olembisi na yo Paul na Silas bazaki na prison juge te procureur te avocat te policier te muta kote la bango Bible zo bana biso au milieu de la nuit pendant que tous les bureaux étaient fermés pendant que toutes les institutions étaient fermées pendant que tous les membres du gouvernement étaient chez eux à la maison, pendant que le procureur était chez lui à la maison avec sa famille. Bien aimé, la Bible nous dit, au milieu de la nuit, Paul et Silas commencèrent à louer l'Éternel. Et la prison, le mur de la prison s'ébranlèrent. Oh, le lomon a nenge, la prison, la famille, la bino bukana. Pour nous, au kumisa nzambe, le lom a rambezo bukana, bien aimé. Non, mon a le lom nenge, tu royem na nzambe na français te, tu robinele na français te, tu robinele na munogambo canabiso. Ce qui moutouach, tokata moutouach. Eh, ngaye, tala. Lukana on liputa déjà, bah non, lukana liputa, pour nous, ça tala. Tu robinele nzambe. Tu n'as pas yembe na nzambe wana. Ah, nzambe malamu. Bibi Paul na Silas banika ko louer nzambe. Ba beta maboko. Ba yemba ba ningisa mabele. Tremblement de terre continue en prison. La Bible, nous allons lire la Bible. Ba dit tout à coup il s'est fait un grand tremblement de terre en sorte que le fondement de la prison furent ébranlés et au même instant toutes les portes s'ouvrirent et les liens de tous les prisonniers furent rompus. Ah, bien aimé. Bibezo banangai, ba porte na bato bazali koyoka kaka. Babi ba porte fongwami. Balobi nangai ba lien ba chaîne katani. Oh bien aimé, Paul na Silas ba bengana ki ba démonter. Bazaki na marteau te, bazaki na birin te, bazaki na fer à souder te pa buka ba chaîne. Kaka louange pe adoration na bango. Et buki non seulement ba chaîne na bango, et buki na ba chaîne ya batu nyonso. Na yeb sa o bien aimé
mene oza na boy oza clé ya famille na yo yo ndeta ozo louer nzambe famille yo za délivrer ah na mona ndenge mire bukana batonga mire ona simani batonga ona zelo nini lelo ezo bukana lelo ezo kweya leo nzo leo oje na bina yo ke mire wana ezo bukana ke toki bina ba français mingi tokomisi louange net université yango moni ba biso bakoma kotanga akebena akei classe na kotanga louange te biso tokotanga louange te ngai ye nzambe na ngai ngai na kotanga louange te nakoyemba oyo makambo ezoyelanga mpo makambo nzambe asaleli ngai akosalela ngo mutu mosusu te mpo tu nandi kotanga louange nandi kotanga baadoration tokoloba maloba moko biso nyonso me naza na besoin sikoyo naloba na nzambe makambo ezomatanga na motema makambo nzambe asaleli ngai mpo makambo nzambe asaleli ngai ekofongola baprison ya bato mosusu naoyebisa ndongo oza wana boye délivrance na yo ekobima délivrance ya quartier na yo ndongo oza wana délivrance na yo ekobima délivrance ya famille na yo ndongo oza so na besoin te o te omoni yaya aza na Suisse otindele mai ya mungwa botinda mai ya mungwa te kaka louange osala ah nzambe na ngai nzambe mpo nosanga boye ko louange apamba kaka ebuka prison bazalaki na tracteur te bazalaki na bulldozer te mais nazoyebisa yo bien aimé mire ebukani le fondement de la prison s'ébranlait bien aimé nalingi tosambela nzambe mpo naomona ndenge tosambela nzambe nga naomona moto ekita deja naomona na ndako moko ndenge moto ekita ta nde bamire ebukana tala bien aimé naoyebisa okomoni yo noza boye bamiome ezokima nango okeso tala yebisa docteur wana okoya su te parce que lelo ndenge ozolue nzambe bamiome ezolimwa na libumu na yo bafibrome wana ezolimwa na libumu na yo nini yango wana tala AVC te AVC namoni tosancharge nango na lelo omoni oza na boye yo okoke kukine te mpo nzambe azogeri yo instantanément ndongo oza na lelo lobi te parce que soki toke lobi eza retard bible bina biso au milieu de la nuit biso toza na posa bajuge te baobimisa so na prison ndongo oza na posa te oyo basalela o procès verbal bapierre na silas babimaki na procès verbal te ndenge eza na lelo ozobima nalingi banosamba na yo nzambe nalingi banoyesa nzambe nzambe sikoyo nalingi naluwe yo nzambe sikoyo naza boye nalingi nakumisa kome nalingi nayembela yo nzambe esala ete maloba na ngai na koyemba eningisa baprison nyonso ya molimo eningisa baprison bakotisa ngai ya célibat eningisa baprison bakotisa ngai ya chômage eningisa baprison nyonso nalingi banosamba sambela na nzambe bonda na nzambe banesa nzambe louange na ngai nzambe tika te louange ya lelo ezala différent balouange nyonso nasala nzambe ekoka na louange ya lelo te nzambe ndenge lelo nazoyembela yo louange na ngai ekoma lokola makolo ya balepre eningisa etia tremblement na kai banguna na ngai etia tremblement na ba prison nalingo sambe bien aimé kolemba te bando sambela nzambe bando ebisa nzambe maloba na ngai lelo nazo yemba ezala maloba oyo yango nalingi bien aimé oyembela nzambe na chiluba oyembela na kikongo po oloba maloba ozo maîtriser bien aimé nalingi siko bando sambela bando ebisa nzambe nazo yembelo sikoyo tia maloba yebisa molimo mosantu tia maloba kati na ngai po nalingi sikoyo na yembela nzambe tala bien aimé naomona kone aza naomona ndenge mutu aotelema naomona oza na hôpital ndenge ozobika naomona ndenge badocteur batikaki yo na perfusion ntango bayokuta so otelemi na yo naomona ndenge basalaki calcule baopere yo soki appendicite wana ntango appendicite ezolimwa na libumu na yo bien aimé naosenga yo sikoyo otelema na bana otelema telema zwa position nalingi na ndako ozwa position soki tsakatsaka nalingi tala soki mbunda ya te bobeta ata na mesa bobeta ata mbunda na mesa nalingi bosanga na famille benga bao balalaki lamusa bango balolamusa bango isa bango sikoyo toni tokumisa nzambe toni toyembela nzambe bien aimé nalingi sikoyo ngai nasambela mpo na bino mais en attendant va nasambela mpo na bino nalingi zala na après nalingi nayebisa yo boye na suka awa ozomona baprogramme na biso nyonso ya badiffusion na bachaîne nyonso ekobima donc cela veut dire mateya oyo ndenge ndenge koleka so na bachaîne mosusu mais oomona yango epuis ndenge ezala na boye banimero na biso ya telefone ezobima cela veut dire soki oza na besoin ya prière oza na besoin ya intervention obengi biso tokoyamba yo epuis en plus soki olingi bamateya olanda yango ma biso ezali ebele eza na nani na EDS Ministry oke na YouTube obetika EDS Ministry.tv na évangile du salut okomona bamateya oyo ezali epuis bien aimé nazoyebisa yo sikoyo nalingi nabondelanga mpo na yo nalingi tombola maboko na likolo tia maboko na likolo nasambela mpo na yo parce que nalingi maboko wana ntango ozobeta yango ebima lokola babombe na kaka banguna nalingi ntango ozobeta maboko wana ebima lokola bakake mpa banguna na yo parce que lelo ngai ye ndamona maboko na yo ekoma lokola bapau ya tracteur eyobuka bamire ya baprison nalingi siko tobondela nzambe éternel Dieu comme tu as fait avec Paul et Silas
Seigneur dit naomona ndenge lelo ozosala na bafamille naomona lelo ndenge ozosala na bandako bandimi oyo nzambe naomona ndenge lelo bato babima na baprison Seigneur Dieu naomona lobi nde bato bakobima na balabala bakokumisa kombo na yo bato bakoyembela yo nzambe nalingi sikoyo nzambe wana bazoyemba nzambe tika ete loyembo na bango ezala oyo ekoningisa bamire ezala oyo ekobuka bamire ezala oyo nzambe ekofongola baprison non seulement ya bango bazoyemba ata ya bafamille na bango quelque soit esika bazali bazala na Europe na Amérique na Océanie na Asie na Afrique partout bazali nzambe loyembo oyo retentir lokola son ya sirène lokola son ya trompette lokola son Seigneur oh Dieu ya take ezobeta nzambe naza na posa sikoyo nzambe wana bazotelema bazosambela nzambe bazoyembela yo nzambe oyoka loyembo na bango mpe nzambe makambo ekomelaki Paul na Silas na katikati ya butu ekomela bango na kombo na Yesu Masiya nalingi sikoyo bando oyembela nzambe po bando oyembela nzambe wana okumisa nzambe tie esika mpe bokolemba na kombo na Yesu Masiya amen. Nous venons de suivre la prédication de l'EDS Ministries avec l'évangéliste Blaise Nensamou, une réalisation de PSP Harris Studio. Contactez-nous au plus 243 97 86 86 7 86 ou au plus 243 84 452 26 26. Écrivez-nous sur edsministriestv@gmail.com. Soyez le premier à vous abonner sur notre chaîne YouTube edsministries.tv et n'oubliez pas d'aimer notre page Facebook Évangile d'Issaly Ministries pour avoir le privilège de suivre en continuité nos activités. Que Dieu vous bénisse.